Nga naza cofondateur ya Wenge te. Ok. Wana ezaka nde bato babakisaka makambo. Naza cofondateur ya Wenge te. Wenge ebanda nango deja. Balingaki kutu bakota studio mais basukaki. Pour makambo studio baki na maîtrise nango te. Wana Wenge. Wenge oyera aye obule abi nake no bitela lofombo porte a aider biso na domaine wana. Ya on a aidé bango. Mais jour mosusu ye moko oyera nde muta yebisanga devant grand frère nanga abi lofo. Yo ba kozaka père à maison mère. Ye moko ayebi point lo ba bongo wana fo tuna ye point lo ba bon. Pourtant ba kendaka batikaki ye. Intention ezaka penza ke ye fatika musique. Wana we ransom. Oui, tension. Ezaki penza ke bakroyaki te kako continuer. Et ye azwaki boule ya benga lof aya ochapwa. Tanga na ye pe na chepwa. Brick na nga yango wana. Donc ngai mtu na réalisaki album wana. Ngam na programmaki yango. Et na beti pe babas na banze mosusu. Et ezaki appuie moi osana te. Pour ceux qui intervention rapide simba te. Lelo nete osola masolo mosusu. Même entourage na yeba yebi. Et puis même entourage ni bazaka gêné ta bamonanga. Ndenge. Nga na bunda kuna makasiti. Olika batu nyonso. Donc non ko ba olika batu tuté. Au moins tant que na guerre wana ou bien guerre ou guerre à 40 45. Dernièrement ba français ba belge ba reconnaître père wana poani. Bo père wana ta bunda olika batu tout. Ba ika o reconnaître pour abundaki. Donc tango ezaki wana au moins tant bo bunda. So moka faillir ba ko côté la pe côté na. Bolali. Alors mutu to abunda ba négligeara été. Normalement na vie. D'autant que na guerre, boki na problème, bato ba ko bunda ko négliger mututé. Pour ceux qui bunda ite na elle na ita mususu vide ngo kota na mai ngo kota bato edindi. C'est ça. Eza nango ndeko zo bana bato ba mema ngo ba polémique, bato pe ba benga nga ba fanatique, on mona pa bato pe juste Emilie bazali, bato pe ba finga bazali. Ta rapozo ba vérité. Bon ngana kipate mais bango bazoloba bango mais ye moko we razali o afana randako makambo ya zo yeba yo kolongola ngote olongolete olongola ete ke jour musuba bana obeta ba osala ke boisa mpimpa ba isena sali fier avandi bo atali bo funa corriger basisto funa sani funa benga sko maître na bango yo za fan na yo yebite Momo no vandi so benga yo na komba wera wana lobela ngo mabe ta nazo ba ndozo bezo malo kwande tike wera négligera yo surtout ndozo ba no mutu aidaki yo surtout na ngonga il fallait ko kozana te na sens wana te na sens que la reconnaissance n'est pas de ce monde wana za solo comprendre penza reconnaissance te reconnaissance c'est envers nga reconnaissance c'est wana za vrai na omela mai na mno te po na mela mai na mno so pe na omela mai na mno mabe po oyeba te reconnaissance ezate voilà donc ils ont méchanceté à ba congolais il y en a sens ta mokete ba donation fali pour pas victime ma monotonie bon wana bato balingete c'est tout à fait normal mon ate Mobutu au centrafricain congolais bien Eduardo au Sao Tomé africain musana biso wana so lingi mutute oko diaboliser na makambo ebele Congo yangwana mutayembi liputa nze mususu wana ezaka à part liputa tokos mususu wana bokoko wana est-ce que ezana mélodie moko ezana tonalité moko abubo bien on se monotone
Voilà, bonjour tout le monde, bonjour chers internautes, vous qui nous suivez sur Congo Télévision, c'est bien moi, les votre Kevin, Mohamed Saïdi, ça a toujours été un réel plaisir pour moi de vous savoir tellement nombreux qui nous suivent en ce net. Merci à nos fidèles partenaires, merci à Masolo et à Banakin, merci à Congo et à KC News et merci à 100% pour le mi qui est déjà effrayant de rapper, merci à Top Polémique qui est déjà, puis particulièrement je dois dire un grand merci au boss Gérard Simboni et puis les ISA et merci à Madame Karine Kololomboni et merci à Romain Mouchal, des aux arènes de temps à autres pour la Rosara, et des Maï Kitoko et surtout pour la offrir Bino image il y a Malonga Boy. Déjà nous y sommes là sur la Penza Lelo en ce qui concerne l'actualité musicale et pourra pas en parler parce que on a réussi un artiste musicien et puis déjà photo le bara Mourir à papa ou bakenan sango ou bandeko ba défendre penza qui tient na biso valablement surtout que pour que mokili et ba penza aux ali moko ba talent aux arakati mboka na biso et nous allons recevoir pour vous Godé Lofombo ndetoko yambalelo mokona qui lui qui est un ex na lo babon na kati empire Bakuba et puis là déjà il évolue na ndenge na yemoko et puis déjà to kolobela pe moi ba chanson ezali déjà parce que ma véro ezali déjà na marché ba ne bazo consommer ou bien que ezali na wana na vidéo mais ba ne bazo consommer et puis to resola penza masole belé to resola pe ou ezali moko ba fit singa sala ki na moko ba ndeko na biso de blezo bakunga ou ezali amour Padou où ils allaient chanson déjà dans le marché et puis tu reçois la peine ma solo et bien pourquoi pas côté dans bas diverses les alara parce qu'ils aura tellement ouvert pour recevoir la penza où ils aura même les camouya bandé comme sous tu reçois la même qu'on a et déjà je dis un grand merci au boss Jonathan Mutambala et merci à mon vieux Dachumba j'étais le père papa na mené merci na bandé qu'on se bazui bien quoi qu'on a biso de partout au bozali na monde to linga bino pena makasi parce que bon la biso pe bolingo yango wana et ndi to kosala musala ngo bon déjà pour ne pas monopoliser ma parole na zora déjà notre invité qui est Godé Lofombo à qui je dois déjà dire bonjour Godé Lofombo. Bonjour. Bonne santé. Kitoko, donc on continue à pépéler maintenant. Tu as appelé boulot? Ouais, comme d'habitude. Donc, Kolam Gozola Mugamba, mon boulot est toujours. Vraiment. Voilà, déjà, Godé Lofombo, tu as dit que vous avez pu s'habituer à Moussala et puis tu continues à Moussala. Et tu as appelé parce que Godé Lofombo, il y a un temps où tu as Moussala. Il y a un peu où tu as Moussala. Et ça, non, ni vous avez plus motivé plus aux Araka à Moussala. Moussala, qui m'a été aux Arapena à éviter sur les Arani. Bon, ils ont passion, musique, ils ont la katinanga. Donc, na linga ngonano. Et nzambe pa pesinga force wana na bolingo ko servir baninga do maili wana pe ozala ingénieur de son, programmeur, arrangeur, réalisateur yango sala ki ngazana service ya bato et bato wana pe ba yibi ke kuna to zo résultat bien yango na chaque fois nazaka solliciter et puis banda lelo te banda bomwana bon loko eza passion loko eza lelo ona lingaka. Bon, on a nous comment peine péter. Voilà. Le fond na base déjà toko tanon tozonga na ngé tozonga mo mukina sima parce que c'était le 28 novembre dernier les papiers calé ya pagnatika biso et yo posa bandeko parmi bandeko bazala na ye ba yebi penza malamu et déjà les journées wana le 28 délégué yo non ndengeni est-ce que vous avez matin raisonner pena papier calé? Oui, journée on a les kabiso normal au moni la vie nzambabi na circonstances to komisa ye tant to la muka ne to la muka boy déjà faut komisa nzambe petit to la ki to la muki boza bisote ezaka volonté nzambe et puis ye mon nzambalobaki na circonstances je remercier ka nzambe et puis famille na ebenga biso to dans les 28 to ko sala loko moko to ko sala nini tamso pe to beta ba concert so makoki ezali pour nous cancer mais ces derniers temps ba difficulté dans ba kinawa événement na to bana osala surtout ngana bana osala mikolo eza mo pasi ko benga mami jokol yimta pesa ngami planète J mona na louer instrument to sali concert journal on attend to na cimetière to soigner et puis na pourquoi to biti concert pour to kanisa vie mais pour le moment ça mité et ngai année o na décider que ça le mois munene nalingaki omoni na niveau pepe kale nano penza tosala ya monene makasi te à part honorable Lilo Mande c'est ni moko asala ya mwa monene mais niveau pene ya pepe kale na tokomi yango te nalobaki mbalo fale na bunda na kota pena ba bureau na tuna ezaka nini yango pepe kale asala nini pour aza un grand asali ba preuve na ye
et bato koto ya bimisi ndeti babiso bautisi koto sa ba preuve pourquoi data pepe kali le kaka ndenge wana biso ka to force na ndenge na biso oluwe mo place na mo moke obeti feza elo mo ekoma pena tam souper l'état tcha mutu malheureusement est tombé na mort ya président Verkis yango e annulé makamoto moyena nanga bima kwa liboma président Verkis kuna bakundi te yo bandi ba démarche na yo to sala be pona pepe kale lingo bima pena à côté yango no moni mbalo na réagir te j'ose croire que année prochaine a star moda okufa susu po ebebisa mambo na bandi usalama na obunda pena gouvernement bayoka mbela wana pepe kale azo mérité mon événement et surtout dans la 25 ans na bandi toujours en collaboration na famille na ye salonga moté na ko associer famille na ye et puis to meka obeta ba porte ba joie journée wana na place nango quoi pour nous tout ça la wana sinayebi une fois et mongo sa ida biso mwana Franco et Rachidi Koupa de tous les jours yekutaza nanga mais ils a subongo te ils a rappeler le mot l'état pas achema boko ils a neto monaka ba artiste msusu quoi. Voilà, je crois que le bien au penza na moi mamami parce que quand la combo monene ya pepe kali yo singa mambo ya minene pe na combo wana mais déjà le tout le monde a rappelé bande comme sous le baron ko associé na ndeko na biso je sais pas trop ça monsieur ko déranger mais chaque fois on passe à moi asbel na ya artiste à danger ou les beaucoup ko s'associer pe na parce que mais ba konzi pe ba zo ramata msuta ko pe sa fane na mamna ya obligé tsaka kongo aida biso makasi puis aza na lobaka aza expert na makambo wana lelo aza expert auzali banda na ngote année prochaine na ebigeti na zolba na obeta ba porte nga na ebi en opérateur ezande tsaka kongo mta osala ba boulot na mingi pour ye surtout le na domaine on a ba expert na Congo yaza parmi donc ya ozanga te e oza mingi yende mta oyeba ndeni ako edebiso ko beta et puis aza écouter bayoka ye na ba mille belé pour assassiner makambo nga na témoigner yango ba konzi ba mo pe ba yebi donc c'est un peu ça ça ko ozanga te pour yaza expert na ba domaine wana. Papa Nabiso Godelo Fombo, le loyo Pepe Kale a tika pe moi na yemo pas un musicien, je crois tout le monde a fiston yampanya, wazali moi na Pepe Kale. Na mon rapport sur un artiste épelé. Est-ce que des fois si au fan de la paix, tu me passé, moi non pas na routier point n'engeni autrement musicalement surtout pour que carrière n'est ça peu moins libre, bien qu'elles aient un orchestre rabat. Mais oui, ouais, fiston tout ça bien, tout solo là chaque fois. Côté toi, kuta nanga ibige au papa, nga penebige au mwana. Bon, lilo azana orchestre sabato. Yo yebi biso to beta na orchestre sabato sunga e komana makambo wana. Oyebi na ba orchestre eza na bandenge na etambolaka to kota makambo wana te mais en réalité eza facilité en bref cas que nous musika te. Voilà, donc sur la scope où ils ba Eve pe yo moko na moni chanson moko déjà en ligne, je connais tout mega ko investiguer na moni une chanson salina des blaiso ba kunga. Na binde ko bien za rapiste pe na vienjora mais na moni récupérer ça qui projet na yeto projet na. Te wana eza projet na ngai de besoin d'un chanteur moko o na linga depuis kala na yebi lelo te na travailler na déjà nga qui directeur artistique ya collège de Noble. Donc tibo mona collège de Noble bon na kin et bouja kin nga ne de na bango et nga pe na sala sambara comme réalisateur, programmeur, studio na nga mo ingénieur de son, nga mo na mixa, nga mo na masteriser. Na CP là on a des blessons et on a un projet oyo na préféré qui na travailler na yaza jeune oyo a se promettre makasi pour aza na voix donc et puis aza un compositeur à bien na mona qui non na bossé na et on a travaillé na facilement bien jour atika facilement non jour aza mutu nanga
Njoka za mutu nanga nde na lobaki wana ezaka facilité po aza na groupe ya bato. Njoka za mutu nanga njoka za léopard tu monake bon. Oh. Njoka za léopard. Ndeni. Toza na groupe na biso to sanganaka bato ka ba idée to luka to bouger moi makambo ndenge oya bien te to benga bouger. To sangana wana ba o ba mona ke aza apti ya obundela baninga to sangana to benga ngo léopard eza mingi to s'entraider entre biso po moni combat eza makasi na milieu na biso moni ba vie na biso ebele na Congo omona pena na ebite na cha ajini ako sape nalobani ata 100 ans koksi 100 ans yo kokisi 50 ans mazo mono ka bébé do so yi pena zo biso yo sela na mwana muke do ya yo kokola jour ya kokufa réalité ya Congo. Or non yo koza na 100 ans mutu akokide 30 ans ko mokolo soki ko pousser asala makambo na pousser biso na Congo za bon te mutu na 100 ans leki na koksi 30 ans ya zo monika bébé a olinga te ba peso ba responsabilité a olinga pe ta pousser na place mo boy mokolo akozala do ye pona ye jour ya kokufa nde yo koli yango no moni biso tolinga système wana te tolingi yango te d'ailleurs ezoboma mboka eboma mboka lelo omona ba mikolo biso tout ba mikolo maintenant nous pena ma vandi te c'est pas bien. Fallait déjà mutaza na 25 ans 27 ans azo occuper ba poste mo makasi mais lelo omona mutu pena po a occuper ba poste makasi faut comme mukolo plus de 50 ans wana ne ba ko mona neti ya banokoka pas comment donc so si ba 60 ans ba comprendre ko comme député ko comme administrateur na place mobwe de réalité Congo yango wana biso so tel bien même avant ils a raté avant ils a quitté so landi ba vie ba vie na biso ba papa wemba ba pepe kale bazaki ba chef d'entreprise na baneni ba ibana mike mais lelo c'est difficile lelo le bozaka wende di ndeti ba biso baboye to sali mo ba studio avant l'âge to sali ba makamba avant l'âge to saba wende di et belete ça donne à tout le monde te or que c'est pas comme ça biso lingite makambo wana e ya siko na bato bazolanda biso bato bazolanda biso bakuta terrain moko eza planifié bakulutu moko ndenge ba PDG Verkis badalaka ndenge ba Franco badalaki azui pena cop na ye abengi pepe kale na empire bakuba mobimba abengi zaiko bango nyonso papa mbana viva la musika na ye abengi litabe mona stukas na ye ami bango Bruxelles. Voilà ba idée ya osala kozongi sa kosala te me kozongi po ezalaki soki vangu azaki star azana ba siron so da star na ba moyen azaki na ba moyen asombeli papa mba instrument pourquoi pas telelo ba vina biso to ko lelo nga riche nga boye me osombeli na instrument kutu ba baguette apamba soki ba okabula lingo ke ne pas le fumbo faki ni una te ba baguette te pardon tout longola et qui n'est pas le fomboté. Voilà, et l'autre zolinga et longwa. Biso ba o lobi beto koma na ba place na bango. To aider ba jeune. To aider ba jeune au kuti place mo bazo luka. Or que c'est mo ki voyager yo en attente. O bengi jeune moko. Yaka zono kopo. Te biso lelo te ako bima wana na ndako no ni uta yoki li solo ngoto. Ako bima wana ndeta yoki li solo te. Kuta rolinga kende donc lisolo ce qu'il faut kuta souder porte pour lisolo bimate bilo to zo boya ngwana ya moni to sangana na groupe wana za léopard donc jour ata na kati ya ngono moni pona zo des besoins na projet na souffrir te pour ça facile ndemo benjora ko ya ndeti ngakutu ngani na za bo mission nga ngamona ngene ngapo pipi ka bono sango nanga pepe kala l'équipe na bobongo ba luka bazi sa e ko benga ngana ndako abina uti bobongo bazo luka bazi semo kuna kino beta ozo mo iloko na kepe na beti ngali lo na sala ngo
ba mission nanga somta na besoin na lof na besoin mutu boya be obetela na benga na mission na kinde kuna kop mweza kuna que nous avons infrana na jité oh kupa janini etalinga te kutu na zo préfet po nga na ye na ezweli na lekie nga lelo ndi na boye naza na facilité kozwa siko yi aza na facilité neti nga te tana kuta na kop mopo ya zwa kafuna pese mba moto et puis na tina te ke o ayela nga susu mo ndamba zwa kuna no popo nga pepe kala na osenga ngote voilà ezab exemple na landi pa pepe kala nga pe na zo ko appliquer on ngi ala kiteke pepe kala na auto beta place mo na epres na uti ya ba pese nga autant na chelota mamai oh boni ko mona silikiti on a bingu ko sipu o résister o vivre sikuli ngoya usasoni ende monanga lelo so na bengi peti na ngakino yimba kuna bekeno beta kuna nana tina te ya ufutanga po ezweli na ngana ye yangeleki alors po ani ucha isuna ba problème ndengo wana waniza oyedende ya zwiwana keno os pepe kala na osala ngwa yibike ya mikolo tamsuna mpire mo galère ezali mona pa kabelio soka kutendi tinga sona ngena nga moto batutu bana besoin de betela ba tana ore na mpire tout le monde a besoin de betela et le konza tilelo alors pepe kale abana on sepela fort non bo ba président tout un dit président pa peut-être ça bana olingate na betela mutu bana olingate so ki kopé na nzela ne kufi na betate do ya bana ozonga caché orchestre bolingone envers nga les kaki trop donc azozonga caché orchestre na ko aider ba misusu te il faut ça la ya binomoko bisoka na empire na betela ka empire na serve ka empire jour misusu na yebaka cop mon boy fa to betela fait job poster pe à son âme ba yiko zo ngai na ba mission so empire bakuba et tant sangwane yaki a interdire kanga lo ba misusu na beta na ba ngande na betate et ba misusu ba betaka abi yoza spécial yoza caché orchestre yango lelo na regreta tam suba bilo balo babati msunde balo ba biso na vampi wanto yi to comme caché orchestre donc président Texas a salagi preuve a permettre que tout na betela moto ngasoki na beteli moto à l'époque il y a pepe calé moto autorisé. Godelo Fombo, je crois trop avancé avant tout na je crois dans ma plus na projet na pi à Mavero aux amis projet dans personnel il faut dans le tolo belé yango parce que tant on ça la message au monde il faut mon qui paye au 45 euros et puis projet à Mavero pourquoi Mavero et puis les projets là qui aussi par rapport à ni bané ko viser ni na kati ya projet wana bon les albums d'abord les album et bandi moi kala mais tant à travers bino presse en ligne on a sambela nzamba pambola bino pesa bino ya ebele à travers adoyoué na saki mission mona ye et producteur atali émission ana à s'accrocher na abimé yaza artiste bien comment a sentir nde bato ba mona mbala lela te lukuta mbala lela ne so un problème lela na bo so na lo ba te na so producteur ba conseil mungu zanga tina mutuna makolo mona mbala lela te isa yuza na problème uliko lela te uliko lo ba te mais rodait nga dit merci na leka na émission mo na lobby pena vérité na nga quoi ba difficulté na nga tout producteur alanda ngo soit ya lobi non benginga lelo na koma na maison na AP production ya DG Marcel Nsundu donc par là quand on a présenté Banzembo abi na moni ma véro to attaquer nango ya gishwa na au vandi trop au betelika abatu mais yo moko boye batu bazo ko auté alors soko yimba mona Banzembo belé on ne sait jamais tout banana ma véro batu ba comprendre que oyi et to meki ma véro et ma véro pour lutter à pognon pour ni plus dans la histoire ma véro ils ont histoire mon vrai na poto moi c'est ça ina mbal na ma véro azagina mbal na et puis omunika ba ma poto o habitel biso lisolo za mwana mwasi ndeko mobali ayoki pasi yimo paza mwasi mabi eloko foba yemba ngo po ipesa leçon ne to pesa kama vérité
leso ma virezo pesa biso tout yoza ndeko mobali mwana mobali oza na ndeko na ya mwasi na poto yozo préféré batindila ko bambongo ndeko ni wana azoboka aonyokola mobali na poto yoza content iza mabe yo pe papa mama oza na mwana mwasi na poto obanuluka makambo na bino nyonso akisasa ya sala yango ye pa komi na besoin koluka mbongo trop ebando tinda ye pe na mabe. Donc biso pe toyebake mwana na aza na poto ya mwasi aza pe na libala na ye aza pe na famille na ye kuna botiele bacharge nyonso te ekotinda ye ta mosu na mabe moni maviro asaki nini loka baki na bana abengani mobali na ndako ntango abengani mobali na ndako atikali na bana systeme ya poto bafuta pe bana du esaliki epesi ye mwa budget akomi kozala na mbongo na maboko e mbongo wana mobali pe kota ke oyebi na bapoto wana okei me ozolesa susu mwasi wana bano batikali mobali akrake atsuki wana te peti mwa bana otambola na mobali na ye aju atie ye na ndako donc akomi siko mobali na ye double torture et puis siko bambongo wana azwaka atinda yango na kini baparani basombi pale baleki na ye baluki riva po riva to na riva wana bumbu na bakopa kar eza aza mystique bafamille na ye baluki riva bapeye bakar makambo ebelebele me osala nini bakar wana baaksida pere akufi mere akufi bapeti bakufi lupango bakena osombela ye ezalaki mpe lupango baproblème babotola yango donc nyonso eza nini barépercussion ya mabe yango wana po tokóma wana te biso baki nzemba ngo toyemba nga na composé nasali nabengi Laurent Kadogo asali musique asali programmation et natie mélodie ya maloba na likolo yango ebimi donc bato bayoki yango mpe basepeli fort talaka nzembo déjà toza na plus de 110 000 vies nde tozoloba boye donc eza feedback moko bien public esali producteur asepeli producteur alobi tosali baacrobatie te donc bato nde basepeli na nzembo ezalaki teste moko bien pour la maison na choix et pour le moment avant fin de l'année vouloir ou pas tokabola mabina na babar tocha éruption. Voilà, Godelo Fombo. Ça va, on a fin de l'année. Babonga mapenza. Et aux alouquets tout na libon. Robina. Dans Sambalo izana luketu muke maboko ndiza likolo. Maboko za likolo, tuzaka likolo kaka. Maboko za likolo. Ya lonimbata. Do maboko piniza likolo. Mais luketu eza mabina na soba africain ko sangate. Timo montando azawa na kati ya beta luketu sérieusement. Voilà, Godelo Fombo, on doit avancer déjà. Naïbi ko évoluer en artiste belé, bien que Lolo zo beta masolo keno producteur aïe et puis vous évoluez maintenant dans ba projet belé, mais aux pété un resunga ba musicien belé, oh lelo mutu pa boyazati. Mais j'ai suivi mon intervention là aux aïe pena franc ya Rolobake, vous avez aidé au rançon. Et pas seulement que sous un niveau à aide, mais oui qu'on affirmer que ça moment quoi cofondateur ya Wenge ça dit comment les autres déranger ba nous parce que faire rigolo pas ya qui n'angwa et déranger qui moi muké et le faut pas y a pas ça parmi ba cofondateur ya Wenge et déranger moi muké donc il n'est pas dans moi précision mais quand on peut expliciter au ça cofondateur ya Wenge par rapport tu peux au baksara nini na ozaki le rôle à fondement ya Wenge musique à maison mère te nga naza cofondateur ya Wenge te. OK wana ezaka nde bato bakisaka makambo naza cofondateur ya Wenge te. Wenge ebanda nango déjà balingaki kutu bakota studio mais basukaki po makambo studio baki na maîtrise nango te. wana Wenge oyera aye kobule abikendaki nobetela Lofombo porte aede biso na domaine wana yango naeda bango. Mais jour mosusu ye moko oyera nde mutu ayebisanga devant grand frère nanga abi Lofombo yo bakozaka père à maison mère
ye moko ayebi poani oloba ye bongo wana fo kotuna ye poani oloba bongo mais na bandi tozalaka na grand frère nanga il fallait alobaka vérité alobaka vérité pourtant bakendaka batikaki ye intention ezalaka mpenza ke ye fatika musique oui tension ezalaki mpenza ke bakroyaki te kako continuer et ye azwaki boule ya kobenga lof aya kotya poa ntango nga na ye mpe na tye poa brike na ngai yango wana donc ngai mutu na réalisaki album wana ngam na programmaki yango e nabeti mpe babase na banzembo mosusu ezalaki apui moko osakana te po soki intervention rapide esimba te lelo nde tozosola masolo mosusu donc par là azalaki quand même azalaka même touche aza moto ti ata moto asaliki dire ata ki abombe mais soki ofandi na ndako otala mpena moto wana eza ndeti nga bajour eleki nangi na kar moko ebebaki mabe to wana arrive moko na bombo arrive aza misiki na mabakar lelo abeteli nga kope moko susu kar moko abien ye na orule nango mata na vandi boye ata asalaki mabe na okansi so namoni kar wana omona de arrive afo na bosa na likambo wana mosusu. C'est ça la vie, kozala humain. Et oui, rapaza humain. Le nègre vandaka wana yebi benake le fombo. Atabino go lobby, atane batu babalola maloba. Ate komelie, soka vandi na ye landa kwa comprendre. Le fombo sala makambo. Donc par là, azalé quand même touché aza montoti. Ata mutu asaliki dire ata ki abombe mais soko fandi na ndako otala pena motu wana eza ndeti nga bajour eleki nangi na kar moko ebebaki mabe to wana arrive moko na bombo arrive aza misiki na mabakar lelo abeteli nga kope moko susu kar moko abien ye na orule nango mata na vandi boye ata asalaki mabe na okansi so namoni kar wana omona de arrive afo na bosa na likambo wana mosusu. C'est ça la vie, kozala humain. Et oui, rapaza humain. Le nègre vandaka wana yebi benake le fombo. Atabino go lobby, atane batu babalola maloba. Ate komelie, soka vandi na ye landa kwa comprendre. Le fombo sala makambo. Même entourage na ye ba yebi. Et puis même entourage ne bazaka gêné ta ba monanga. Ngana bunda kuna makasiti. Kulika batu nyosala. Donc, non, koloba olika batu tuté. Au moins, tant que na guerre, wana ou bien guerre, ou guerre à 40-45. Dernièrement, ba français, ba belge, ba reconnaître père, wana poani. Bo père, on ta bunda olika batu tout. Ba ika o reconnaître. Pour abundaki. Donc, tant que daki wana, au moins, tant bo bunda. So moka faillir, ba côté la pe côté na. Bolali. Alors, mutu to abunda, ba négligera été. Normalement, na vie. D'autant que y a guerre, il y a problème, bato ba ko bunda ko négliger mutute. Pour ce que bunda ite na elle na ita mususu vide ngo kota na mai ngo kota bato edindi. C'est ça. Ils en ont ndeko zo bana bato ba mema ngo ba polémique, bato pe ba benga nga ba fanatique, on a pas bato pe juste Emilie bazali, bato pe ba finga bazali. Ta rapozo ba vérité. Bon ngana kipate mais bango bazoloba bango mais ye moko we razali afana randako makambo ya zo yeba yo kolongola ngote olongole te olongola ete ke jour musuba bana obeta ba osala ke bo sampimpa ba isena sali fier avandi bo atali bo funa corriger basisto funa sani funa benga sko maître na bango ngana fane na Paris na zolia na ndako na wana kutu nazaki nazova na banlieue na Épinay sur Seine pas vu na ngarigo makion na bana kolia na monaka appel ya wera allo pardon ya kana studio ya ka pena pardon wana ba osala ki bisampipa e na ye nakuti ba isene libanda petit na ngana mimish pe a sonam or asala ki mo fier mon wera sko alinga frapper a frapper par nani par le fombo pour tout pour frapper pas mon monsieur au simbate faut frapper pas moto à la maître
ntango na ye petit affaire nino te babisinga libanda nga mpe nakoti na kati wilamba mwa ye alof pardon nzembo eza mpe nakoti olandela ngo nakoti na miso avie na biso teacher Juju Che Miziki grand drummer meilleur drummer na biso na Congo nakuta ye na kati na ye na vandisi mama nzembo wana na aide nano ya adiscipliner base na ye lobi fere umata sute vous comprenez na seulement me bele ya yebi yuza fan na yo yebite mahomu no vandu zo benga yo na komba wera wana lobela mabe ta na so ndozo bezo mana kwa ndeti ke wera negligera yo so ndozo ba ke no mutu aide ki yo surtout na ngonga on fallait ko kozana te na sens wana te na sens que la reconnaissance n'est pas de ce monde wana za solo comprendre penza reconnaissance te reconnaissance ezate envers nga reconnaissance ezate wana eza vrai na omela mai na muno te po na mela mai na muno so pe na omela mai na muno mabe po oyeba te reconnaissance ezate aza mutu ngam na zolo ba reconnaissance ezate po niveau tozalaki na niveau lelo ya za na sommet ana top lokwa na top ngana na top te mutu aza na top tango oyebi ke tozalaki wana mutu moboye okobenda epeti na sommet eza parmi ba reconnaissance okobenda mutu eza ba forme belé dernièrement ipsenga l'équipe même pas ba 6 mois tozali na ya bia lofsalelo mo na yemba annonce ngana ipse na annonce ngote na annonce bangi 12 na annonce ngote na ipsaki pour te ba vérité photo lo bango na ipsaki na annonce ngote ya ko yemba so yembi ngana annonce ko bangeza yi pona nini 12 kaneto ba wenge to mona eta mso wa no sero mo boyo na suka mo mérite ki te posi salamele ngana artiste msupe na annonce ki maine wemba te ani ate to le kaka ba o balanda ki ta na annonce ka ba yibi déjà ke le fo mo annonce ka bo artiste nga yemba te na ko sala o moni mutu fo zo ma ile mbamo na ko sa ngo defate na répondre ki non so pe no lingo yidenga o yemba yo za volonté na yo na ko vanda pe boye un de ces 4 matin nga benga ya ko beta ko benga petit na o yemba jour comprendre wani ulaksa ke uzana besoin so ko mingana bano benga et puis ozo yambate moko ate non mais so pe na linga sala ngwa o benga nga lof nga benga nga tango tona likamu ko vraiment yaka na kendaka na yep na boy la gite tout malgré la reconnaissance n'est pas de ce monde mais tant benga na kendaka comprendre ça ba to ba zongo na ndinga mabete ça normal ceux qui ndena lobeka ni bandelia de boke na boîte ekota amai botandama mutu na kwena na cantine azo boka so bokomi na mboka na boîte wana ezindite bato na tout baza important po ye kuna so alembaki mai elingo otonda bonga bodinda ndenge biso na misiki ezala osala album na yo metam soso base beti bien te e olembisa kote moko etam so pe son so basali en bien te olembisa kote moko biso so to yaka na ba compartiment na ebele tam so na osala mutu son tam so na beti lo basse tam so na sali réalisation tam so na programmer ka album mais il y a programmation et programmation. Programmation, je suis dans la programmation. Je suis dans la programmation. Programmation où ils ont l'anda ebima na sens mo ebima humain ils a facilité. Machine ils en ont un ko programme en 4 on placer. Mais monsieur ils allaient pendant ko placer mais au lingi bato ba yo ko ngolo ka moto abeta wana tout ça mingité. Wana tout ça mingité en tout cas. Na Congo vient na teacher Juju Che na ndi marai makasi po un aza batteur a drummer déjà faut na drummer pour programmer batterie bongo et le reste c'est mingité baza ba drummer donc moi pe ba koma na niveau na ezate faute na bango te yango na ngata na réaliser banzimu nanga lokwa na zaki batteur lokwa na za bassiste na programmera mingi drum na basse. Les restes na benga bato ba bien.
donc so na réaliser album na benga clavieriste ya beta ba clavier na olinga te na programmer ba clavier po ekozala na doigté ya ba clavieriste te eloko wana bato ebele baza bateti aza grand musicien azo programmer oui au programmer partition mais est-ce que doigté et bit partition programmer dans na doigté o muta betela non du ekolongola mo elengi moko automatiquement et nga naza spécialiste ya mambo wana so na programme na réaliser album à moto na programmer ka batterie na basse les restes faut clavieriste ya nena sana ba Chantal Switzerland omoni bima meilleure chanson de l'année hein Chantal wana betama bena ba misine so maison mena ba beti na yoki on a bingo ira na bi na lingela ki on boité ya solo nga boité sala kasine olingi na bomito na bomito na benga modeste modécule a cheba clavier flamme kapa ya biti guitare les restes nga moko les restes na ebiso nga moko et puis bango ba yembi et puis mi Chantal Switzerland Adolphe Aye nga pisala nga buyiko ata mobiji ta Adolphe nga pisala nga boyi nzemo na ebe verset oublié bato ba beta na bia banzimbo na bo ndenge moko et puis ma bien mais la reconnaissance n'est pas de ce monde. Voilà, la reconnaissance n'est pas de ce monde, mais je crois que YBP ndako wana bi ozali ya wenge parce que là on a YBP dès qu'il a fait rigola ou les lois affirma qui est pas simplement ba cofondateur ya wenge. Na été oyebi ndako wana bien. Est-ce qu'il fait partie ya ba cofondateur ya mouvement? Bonga juna kenda kuna na kutaka na maison mère. Et puis à part tout le bagara avant to banda déjà album to bana be taper ba concert na bango et na kutaka kuna na ebite sko titre nini aza na kuna wana eza masolo na bango yimta ko yeba za nani kuna ngana ko lo bango te ngana zo baka ndenge ngana yaki na o ngana sala ipa na bango tana yaka kuna na kutaka faire na kutaka na niveau pe na po yimta na simba po ya sha na moment ngana yaki wana chana bango poana ngweza kiye mtaona simbasha e ngai die me voix na benga wera na ipsi wera awa a part faire simba garçon makasi personne ninga nani na ipsi Serge Mabiala vérité ba bomba ngote jour ya libo to na fait wera awa ipsa bino le fomboa ipsa nga bongo na bisimba ipenda na sentir ponga na moment na imba na papi tex na dilu na pepe kale na ba Joski na ba Madilo donc na niveau nazo ka chanteur musuta msuzo yembo to kan tuzo yemba danse ngana zo na oyoka ote moni na niveau wana nazaka déjà na niveau na ba Yulu Mabiala ba Pierre Moutouari il est kabon. Voilà. Na côté masumi ngwate parce que tozo ki maman moke na ngonga. Godelo fombo lelo za toro balokola ba pilier parce que oza moko ya bato bazana oreille musicale moto azana facilité wana ko repérer et si comme moto asali monotonie to moto azali na style na ya telema to pe monotonie ndeza na kati ta ya musique na. Est-ce que lelo parmi bandeko ba osa succès lelo bandeko ba osa top ndongo lobi wana ya sela o bazota msu baza pe na kati lokola ba monotone o baosa la musique na bango za lokola monotonie. Bon nga masola monotonie na sina lobi on a be mission msuiza mauvaise foi ba congolais. Mauvaise foi congolais so alingi abomisa yo asayelo masolo ndenge na ndenge monotonie o balobaka so balobi jona monotonie c'est que ponanga c'est que basi ba yibio comme na caché pour na congolais pour monotonie ça muto azo yimaka ba même note ba même ton chaque jour mais muto yo azo yimba lilo yimbi nzembo mususu ya rythme mususu na ba mélodie pe mususu na tonalité pe mususu le bien ki yimba na meloko ozo yo ka mungongo na yo ba aza monotone pour so mesenait voilà donc ils ont méchanceté à ba congolais
ya na sens ta moke te. Donaso fali pour pas être victime à ma monotone. Bon, wana bato balingi ete c'est tout à fait normal. Mon a été Mobutu au centrafricain, congolais bien. Eduardo au Sao Tomé, africain musana bisangwana. So lingi mutute. Oko diaboliser na makambo ebele. Congo yangwana. Mutayembi liputa. Nze mususu wana ezaka à part liputa, tokos mususu wana bokoko wana. Est-ce que ça na mélodie moko? Ils ont la tonalité moko. Abu bien on se monotone ndeni. Nzemo bayemba boina modogo boina album ya liboso a droit chemin. Oh, ba diversité a bongo ils ont changé ou ba changement ndengwana parce que monotonie ya nini. Ezaka moteur mabe ça congolais alinga ko diaboliser moninga quoi. Il a un sens té. Voilà, na vu que déjà na émission bino yo moko bina vie na confirmer za moi mami mais quand même déjà bobongisa. Non. Kofi Olomide. Ate wana pire vie c'est bonga. Oui to bebana kapo ya linga na kota quartier la sans condition. Bonga na pesa condition. Condition appeler nga parler. Même ce qui est sur na kota quartier la te faut payer nga parler. On a taille na niveau nanga et ya fâché. Ah, vraiment fallu tikanga na cancela vraiment. Yo habité nga na ajo mta ko cancela ngate. Nga mona ko cancela na place nga lelo. Et to bebanaka. Mais Dieu merci à la rankinité. C'est le mot. À la rankinité. C'est le mot soit on a besoin na yo quoi. C'est le mot ba ibsa nga pe déjà na montana kamenga na pesi mbota. Bia TV wana soit on a besoin na yo. So on a besoin na yo na musala na ye oya aza bongo ngabe na mona wangu neti jamais jour akoma na besoin na nga na mona bina phone sonné na yambi vraiment to lobana te mais na bunu moko yo senga yo quoi fo ya pena to talang nga bivie yum to kangsanga enemi loko yo benga ngabe na problème te enta to zongana kitoko tilelo so la bien to benga na kama kamutu comme normal. Voilà, en voyant la carrière de Kofi Olomide, parce qu'il a tout clôturé, est-ce qu'on peut affirmer aujourd'hui par rapport à moi, affirmation et moi, propos qu'il est le meilleur musicien congolais de tous les temps? On comprend bien. La question, par rapport à propos de Kofi Olomide, lui-même, il a quoi affirmer qu'il est le meilleur musicien congolais de tous les temps. Est-ce que tu as qu'il est réellement le meilleur musicien de tous les temps? Bon, nga nazolinga moi ba décision sila na Congo na koswana na ba polémique. Moni musique da wa balete. Moni bale ba chaka poto moko na poto musukoto. Do so bobeti ata osopi bangondeni so bie koti kuna te. Organité. Musique da bongo te. Na musique do mutu to ko la mwana na bingane na bona leki batutu. Na oyemba ou bien na nilo place mo bo diste na ezate. Comprendre. Mais mutu ko bani siku to fâché poani. Nga lobi langelo te via lo ya telimana via mer ya batutu bonga na fâché poani. Yimta lobi ango. C'est tout nga la vaina nga. Nga la vandi. Nga siko na par na nga ndi na sepela nga siko batu ba ibsa ngai. Yo pena paro websa ko za me. Batu bina websa nga yo pena te. Yo cancela biso tout tanto tola to ba vinguma to mona pe yo na sepela makes tala ba chope mina nguma lokito prof na ngai na age na ngabo balobi yo tanto mona ba vinguma ba fi ba pisto mona na sepela fort plaisir na ngai wana ngamo te na yebo na bisi binoke ngana ngande mer bazis ngiza ki batinde ba zo ipsanga salanga bien makasi eza pe conseil pour na ba artiste to zelara public aibisa biso ke yoza danser yoza boye li biso moto lo bango foti pete na Congo sozo lo bate mta lo belo azate niti leo na tongo na uti ko cha biographie na ngana Facebook naza o sepela makasi lelo kana tongo fomo na ndenge public ezo koma na ndenge public ezo commenter non na ebitelo na koloba na peuple congolais quoi.
le bafande vraiment bafale leki ko banana wendo tile moi anem talobaki nga na mona ma beta nga nenza boyo quand tu comparer père na biso na Poutine na boya Poutine père na biso mdaleki azate mais oui yuso père na mno baleki italio nga père na biso mdaleki azate père wa botanga na luimbemba personne aleki ni Mobutu tanga zalaka sikoku na tche Poutine donc totika na biso badi so mutu azoloba botali mpe mutu yango alobi mpona nini amwana na ye sikoyo koma aya oloba mutu mosu aleki père na ye be patron na ye alo biso tuni tokomisa yango dissection non eza kaka mutuwa nga nasepelaka tro navandi na bakolo tro nazwa baconseil ebele oyebi nga ti naza boti omonaka beno na bunda te nga na bunda te banda na bota matilela po ezalaki so toni tobunda masa aza so atu tobunda ngam na koevite so namoni moya koevite eza so te na kimi balandi nga bena banda kuentishe biso mais saa nini nakoli na bundi te na cicatrice te naza na forme moko te lelo soki baokanga bakulu na mikolo batebela bacicatrice baobatama mona luki mpenza nini obomba loboko moso luki akanga chapeau nga nazalaka très à l'aise mpona nini na bandaki koevite eza possible na moto to koevite koswana koevite bitumba eza possible moto azoloba ndenge kuna na coin na ye tika ya lobi na ye ti edérange na nini soki aza netre asalaka pa moto te alobi makambo mabongo tokolandela ye toyeba soko toverifie mais soki abetaka pa fali akumisa patron na akumisa père na ye yo siko yo bandi ba décision nga no zongo ndeti nga siko yo ye o père na bino neza na Poutine aleki na nini pona satan de nga père na so kotsa nga chik naza diplôme pédagogie général jour na ko sala examen d'état jour père na so kufa père son âme jour na ko sala dissertation jour père na so kufa nga na okende pona ko sala dissertation père na so kufa donc na vie na ye asala ito moi na tanga nazala jamais salité na ba masa na biso okecha Maradona René ezobima naza nango père na so akini riche te Venezuela na ye nasengaka te na nzela nauti na lar pa oncle na biso azaki riche akina mbongo oncle na biso soki apesi nga lar na ye na père na biso alobi na nga silisango na babombo na yo na banina telema eza lar ebele na memi quartier momanaki kotisa bango sine nga mona futi batike oyo tolobanaka te okota te ta molongo bamasana na yo sonsenga jour na yo okota film ale te wana film asike ye obana obondela godesi na biyo le jour alobaki tro mponga mamona banda okala na biyo olobaki tro bato bazo nasimbi ta batike mpona na mama na lar père na biso aboye ekota na palais lolendo père na biso na yango biso zwa lelo donc en tout cas naza na nga na bozwi ya mingi te mais naza bien moto akosakana na nga na monde aza te nde naza boye avantage ka yango wana eza na bato mosusu bapesa dignité na bango na bato likolo ya mbongo likolo atambola na voiture likolo ta mosu asala boye nga jamais de la vie sesalama nga na koya kosenga yo ta mosu mpo totravaillaka ta mosu mpo todevoir nga ta mosusu mpo toza bapire makasi mais nakose rabaisser jamais père na nga mpo ayebisanga abi gode kombo nozalaka nango ya mbembe eza ya yo te eza kombo ya famille faut protéger yango donc nakola bongo lelo yango omoni éducation na nga aza nango so namoni moto na tv nazoko analyse mama azoloba nazoko analyse tala ndeti série moko président wazekwa na matanga ya defao aleki na tv alobi balofumbu wana baza bana mosusu na cope no obenga bango te baza incorruptible kobenga bango te ata busali ndeni baofunda bamasala nga ebele bayokaka interview wana babenganga folobela ye alobi mabe
po nini bango ba jongo mbamona ndenga mbeli ngana bite fona yoka ngoti ngamoko na yoki yango sikona comprendre que oh pesa waze ko inventer ngati do la kinga na batu kina za incorruptible naza mutu mona lingi pe ba jama bete so ina jama beno pa nga na o dénoncer ndenge na poto basengaka et souvent et ça dit que oui mutu nange sali yemo pe président waze ko avanda bi oh mono a raisonnaka batu pe batala ba comprendre mono a raisonnaka dernièrement awa prophète Denis Lesi atalaki mabe atali titre kaka gode le fomba boy ko betela Denis Lesi fala ta l'émission te ya fâché batu babinga monde entier yona Denis Lesi nini yona nini ngabi oh fona tala ngoti ana tali émission na tali sko ninga lobi oh alobi ne mabe penate mais afâché ki po yende atalaki bien te mais bien en nini à reconnaître que na parmi mes meilleurs bassistes là par là na comprendre bon ils ont un kanda et puis tant que l'émission bien comprendre que makamaka nsaki yango te wanza ina wa titre voilà attitude de mutu akozala na ngona vie pour te éviter ba problème na monde ils ont raté ba ye ba yupo mati ba te faut ko analyser ba makambo biso le kozanga biso na Congo ya ngwana yoka yalo ba giboy amalobi boy azanani oh aza musicien misanan oh misia fali oh c'est normal ils sont normal je pas au longo mon a changé les maloba comprendre donc mutu to tika na soko swana pour rien ba réponse pas na ba TV ils ont mutu na makote ils ont l'accès que vous en maîtrise bato bazo swana la on maîtrise faut beaucoup ma bato ya maîtrise ofandi pena botali bo likambo bo na répondre répéter ils en ont atinate bon on a répondre mais tant on a répondre na lina éviter ko soit na lobizate voilà gode le fombo to komi na suka un message clé na bandi ko balandi biso et plutôt que na ba salutation bon ngana lo bakaka la reconnaissance n'est pas de ce monde mais pas jusque na niveau gouvernement eza famille te eza bato baza wana pona ko bongisa mboka pona ko encadrer mboka pona ko batela biso na biloko na biso mais nga za artiste nazalaka inspiré na nzembo ya FARDC lelo toza na moment moko nzembo ya FARDC ezala trop en avant pona ko booster ba militaire na biso ba soldat na biso ba policier na biso bazala fort na ba front ko pesa pe guna bana ba koma ba soldat ko pesa pe population elengi ko soutenir FARDC nzembo bongo oui ba nzembo sa FARDC landi ba tricher biso mais nzembo ndingo na oyo biso to sala na Léopard eza mo pasi comment na RTNC betate chaîne nationale et ça m'a passé mboke kotambola boite siko comment bata pas présence ba ko comprendre que nzembo mo ya bongo bien boza na besoin soutien président yona osala ba tourner ke na ba camp militaire ba sala ka boy mais le ko pesa appui eza ba nzembo wana mais parmi ba nzembo wana nzembo eza meilleur nango ezali wana lobi yango tout boko chango lelo na sengi bo chango botanda ba nzembo boka nzembo le Léopard ya FARDC et puis lelo avant nzembo wana nzembo ke betama bongo zate vocation ba mission to lati bateni et puis to pesi pena militaire valeur na clip mérite maintenant marche ba mission zo kende de père ezalate avant ezalika banzembo na bango so liboso ba olela bazolela nzambe sala boy ngana bité cette fois-ci nzamba ibsinga to lela le soute meto bina to sepela to tinda ba soda na front to yebisa ba konzi ba soutenir ba soda parlement sénat ba soutenir gouvernement to yebisa pe population to soutenir ba soda mais nzembo wana donc nazo ibatiza complicité onini nzembo ne betate pour nzembo wana clip nango salama na boma ba na nganzala
nazwa salaire nanga nafuta ba cameraman nafuta ba bato ya lumière nafuta boye pour clip wana esalama siko po ebeta su na tv naboma so bana nzala su mikolo ti wapi gouvernement boza wapi ministère information ministère à culture ministère intérieur ministère à défense wenda nzembo izo fo ebetaka bon faux c'est trop fort nabaka fallait betaka ebetaka trop na surtout RTNC. Par là, on a remercié 10e RE, on a remercié Baraka TV, et honorable Serge Kaimbe, on a remercié Direct TV, Banouka Babeta Ango, na moi mingi. Les restes, bazo zelanga, nazo sumbongo nanga, na bumasuba na nzala, mikolo, na keno futa. Tukinde wapi. Wana nde mona pasi nazo yoka yangwana. Pasi nanga yangwana et puis mbote nanga pa na yo moko ndengo yeti na bumbu na lobaki presse en ligne nga na obosa na bino te pour Sambino tamsulu na soudeur bi don na changer ka musala quoi tamsuna osa na bureau mo boye bina zongel na kotangisa ponga za diplôme pédagogie na za formé enseignant donc na za muto za lokwa ba prof to mona na ba école te ba maître belé ba za wana aloba français danser mayebi ne ko transmettre mayele na moto amona te biso bato tangi yango to ebi yango pina na nango soki presse en ligne de temps sunde na zongel ko tangisa mais grâce à presse en ligne bato wana oyebate le fombo kenda pia za wapi lelo nde na zaboye neti jaketo yaiga lobby et aux États-Unis na borsalino ya Michel Kubika do mikolo c'est-à-dire biloko zo ya pamba na zo biso na désordre semaine passée na vandaika boy Londres boaki a Molima Bassa 4 kepia mystique donc biloko zo na désordre mais nga remerciement na na bino presse en ligne pour bino wat bosali ke batu na libanda ba comprendre que le fombo azalaka et puis lelo tant on a neti lelo na tongo batu bota la mire nanga na Facebook na che biographie nanga pour baloba sozo lo batem ta robelo azate nanga na laksaka même batu na chango pe ezana onyo sauté ba msu na bosani bolimbisanga artiste so ebike ya betela ikuna se retrouver te tamsuko bosana pour ba msu na bosani ba msusu ezoelanga ba herba ba pré mais na bano baksa futa la biographie na sengyo lelo kota na Facebook nanga Godé Lofombo Bas Mbemba tala na mire nanga biographie ya Lofombo tala biographie toza musicien muso azaka musicien munoko mais biographie CV vandate mais aza munoko makasi lukola aza na CV danse donc par là on a continué au plus ça va mbote na vie na show Mbemba oya sala ki nga lelo na zala boye tana tangi show Mbemba na Monisco ba mina e pena ba na poto misatu iza vie Léonard Lebo wana pena vie Gabinzaba vie Kiribambel donc wana pena 3 amis avec na show et puis tana zaka na Paris ba vie na ba zwanga ka leki na ba otile lo po on veut ka ba ni siro ya ba congolais do tile longa na ka mona buke po ba vie wana na kola na ngati do sona na Paris vinza ba contrôlanga luka petit na muke so ya koti na chambre hôtel a moni fille mona face to ba fille na ba kende do azu zwanga mona muke ba vie na ngana vie Gabinza ba vie na Léonard Lebo na vie Kiribambel donc on a pena ba na ebite ba une condition donc ba pire ma ça vient na show et puis ba memango partout quoi na vina ngalai na bosana vina ngalai donc na pesipe mbote na bureau nanga oyo zo soutenir pena ngai na niveau poto directeur international Serge Kamba kuna yaza basé na Belgique et Aimé Boubala Kika na Birmingham na moni secrétaire général à mouvement Firmin Firangoma na Londres
et namoni José Salai Mister British, namoni pe Alexis Loua Ompangi, et nazomona Capo Bakala, namoni Didier Salakiakou, Oscar Lenvo, namoni Papi Bambi, namoni Didier Mbindos, Denzui Alala, Nalman, Yamonto coach Mamadou Polondo, namoni Adolungu, code 0049 ya Bundes, et naken États-Unis, ya Michel Kubika, talaka lelo naza na Borsalino, c'est-à-dire Borsalino original quoi. Et nabandi bomo na ba kari jacket from America, et directeur artistique à vie à mouvement Laurent Kadogo wa sali musique à Mavero pese bambote pa ozali na Angola namoni Pati Mambulu mwana gala solo bana tout ya bumbu bona Angola bambote na bino na kobosa na jamais le grand prêtre Molima Bassa eno Eli Makungu Leoni Makungu mwasi ya Molima Bassa Chivio Wechi na Londres wana blague te prêtre Mukete Chivio Wechi awa na kin na obosa na jamais président Bruno Lobika mbongo propre, c'est-à-dire so le mbongo ne faut à l'aise mbongo ne zapina ya propre ko longwa ok bandalo jamais ko nzinzimo azolando benzoi donc à l'aise quoi. Bruno Lobika mbongo propre, président nanga de tous les temps de tous les jours Rachidi Koupa na honorable Johnny Mwadi na Paris bientôt, na osuki sana femme nanga Blanche Mbemba. Ah, moi c'est mon joli, donc yé ata courir katani ozano pena problème te éclairage ezakaka bangongi baoyate ermo mona kuna ipse to bimana salon po bana baza bango molili oma peto na salon ba éclairage epesi. Blanche Mbemba moi c'est moi bien joli na niveau mokete pesi bambote petit nanga rabi mbonda za bon mona azo rapasi boye na conseiller qui son mobala yoza noir ils a bien te yoza noir ou bala sous moi ça noir on a conseil ngana pesa so yoza noir ou luki moi simo éclairage mona ke bo sala bozo edemboka molili dimine na mboka ke bino na biso no bata mwindu na babala na bandaku ezaka bien te moi si pe yo pe mobali ya pembe luka fi mo noir moni nyonso wana nga so na comme chef de l'état na ko saila ngolwa donc za noir makasi oki bala so moi sa noir makasi bakangi bino donc wana eza ba soué nanga na préférer nditi nga na noir boy fo moi ça za pembe pour bana ba bima ba chocolat do bozo aider pays bo ba o ba sala ngota avant conseil bwana bino na fautité boyo ka conseil en te za gravité mais ba o botika liboyoka ezate orabi mbonda piti nanga na mutambo na za noir na moni na filmo wa noir na peksa ibango ainsi bango bosa bien te boko contribuer na mabe na mboka moni métissage ça la bien te no moni oza chocolat bien obi ke bazo za ba okanga batu kuna na komona yo leki ba noir mona voilà merci beaucoup et bon on est d'accord moi imo pour mutulanga moi benga lo bia lo fumuto c'est pas mission ma be na moi ba imo na kati nga bi bon na bano sala effort bon les alaka na sengi bo s'abonner na chaîne Congo Source TV. Congo Source. Ah Congo omoni kombo izo to ça source, donc y a on a senti l'émission bien ba question bien et puis et là on a remarqué jeunesse voilà iloko ezanga na Congo lobby moni mutsoka akoli fo bopesa place na keno pema ba jeune bazo travailler voilà mboka na ekenda mais biso to linga yije wana te tozaka mutu akomukolo yeka fazaka na poste wana toujours odaye bongo bakiluka jeune moko ayora place omona pe avant jeune wana ya mukolo moso azanga ebulo ya côté ya place ako OK ça normal te mbatso ba koli na âge moko l'état fa sala ke a sali la bango moi système moko boye ndeza na ba poto mais biso bato balinga otika te pour l'état to sala te mutu aso akenda kwa ake souffrir et ça là que ba jeune moi ba travailler te mais na sepel na Congo Source TV na moni pena jeunesse
na bandi boza na vision chef de l'état faut boye faut jeunesse même nga na orchestre nanga na bagi nga pe na kolia koli déjà nde na bwana na bakoko pena so na bimi kaka ba olanda ngai koko papi et pepe do bakombo ebele. Donc faut tout encadrer jeunesse pour jeunesse yango de force yango vivacité yango mde osala ke batela mboka na psolobi makasi bino to bolinganga na sengi bino bo s'abonner na Congo Source TV chaîne à bien bokene place à rejoindre au cliquer au s'abonner au kepe na ngonga au fini na place à GMP au fini kota j'aime o cha musabi ko cha biso na CT pardon cha biso pas musabi tout moment likolo et puis ce important na likamo na lobby pona moto na zanzambete na koloba pe tamsu likamo mabe ko finga ngati o reprocher ngai et ça la bien obisi a love place on lobby mabe loba boye ezute ya biso pe lobby tano ya loba na oyeba ke loko ba reprocher nga nango na kozongela te. Merci na lingi bino trop nzamba batela biso tout na Congo gouvernement bo comprendre que toza ba patriote tozo aider bino mais bino ndire bolingi na bino te ponga lisute mna ko futela FARDC wana mbongo pe betaka. Ciao. Voilà, c'était là Godelo Fombo, Tokomi Nasuka émission et on a parlé avec un monsieur qui a ouvert son cœur ou à lobby Penzo Koloba. Déjà Tokomi Nasuka émission et déjà fait merci na yoko na disponibilité et puis merci na bande ko parce que bakwa kolanda biso déjà merci à Romain Mouchan qui était derrière la caméra. Merci na bande ko ebele ou balinga biso surtout musala auto sala pour na ko informer bino à temps et à l'heure et tout ça wana pour na ko sala toujours musala yango et merci déjà dans le basso sur na bande ko bazo réitérer confiance et fidélité na chaîne na biso tout le monde ni balasima mais déjà il faut ba merci na boss Jaras Mboni, merci à madame Karine Kololo Mboni na Issa aux États-Unis et merci na les boss Jonathan Mutambala bambote belé na yo et merci na bande ko ebele o balanda biso dachumba nzete lipela papa na Melina Jojo Ngonda Imen bonjour embêté avantageuse nani susu déjà donc bande ko baza ebele balanda biso junior mona na kati estate bande ko baza ebele Jivansi Matondo Dito Kawabelwa et tout comme Nasuka émission yango to moni balasima avec un nouveau numéro et là portez-vous bien, bye bye.